Bana poto, bana partout partout, bana monde entier. Balobi site ya munene. BTV 3. BTV 3. Makambo nini bosila na mama? Bolobaki ebemba kondo Tshisekedi, babangaka mpona nini? C'est le seul moyen oyo les Congolais peuvent se mobiliser autour d'un grand nombre. Na nzela matanga. Balobi danger kotikala danger mpe kano ekotikala. Donc makambo ya bino ezokoba kaka koya mpona bino, mpona bato nyonso, mpona baartiste, mpona bamusicien, mpona badanseuse, mpona donc na tout le monde. Oyo soda na ye donc osakana ko te. Et seul comédien oyo atikali na kina azo défendre couleur ya Ngadi ya Ngadi, c'est moi. Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3 oko se retrouver. Chaîne moi ya bien ba chéra qualité, je vous remercie na ye moko boss bapesi bambote. Mpona BTV 3 bana poto bana partout kolinga bongo ti. Matisa maboko makasi. Tika ete maboko oyo ebuka babika shekele nyonso ya vi na yo. Betela Nzambe maboko makasi. Ntango ozobeta maboko ya babika Jeriko nyonso banda kobeta maboko makasi. Alleluya, il est merveilleux notre Dieu. Osambelaka Nzambe ya bomoi, zala na lolendo. Nzambe na yo aza vivant. Ntango oza kobeta maboko oyo, maladi nyonso ezokwea na vi na yo monode. Beta maboko oyo makasi. Loba na Nzambe, Nzambe kanisa nga ata na maboko oyo nazobeta. Aleluya, matisa maboko oyo. Jésus. Matisa maboko oyo Nzambe. Ozoyeba te na ngambo ya banguna na yo makambo ezokochange au nom de Jésus. Alléluia. Maboko ya gratitude ebetango bien ya reconnaissance. Aïe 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 aïe. Maboko ya gratitude mpona Jésus. Ya gratitude mpona Jésus. Matisa. Maboko ya gratitude mpona Jésus. Maboko milolo ya gratitude mpona Jésus. Maboko na yo ezobeta ya gratitude mpona Jésus. Lelelelele ya gratitude mpona Jésus. Milolo na yo mpona nani yo ya gratitude mpona Jésus. Mabina na yo esangani awa ya gratitude mpona Jésus. Maboko milolo mabina esangani gratitude mpona Jésus. Ya gratitude mpona ya gratitude. Alors betango bien, betango bien, ya gratitude. Aïe. Yesu aza malamu e. Bamama Beta maboko ya ngomba ya bien ya bien. Ah, ya gratitude mpona Jésus. Maboko na yo ya gratitude mpona Jésus. Lelelelelele ya gratitude mpona Jésus. Mabina na yo esangani awa ya gratitude mpona Jésus. Bisa bololo likolo maboko na yo. Gratitude mpona Jésus. Welele ya gratitude. Ya gratitude mpona Jésus. Yelelelelele ya gratitude mpona Jésus. Maboko na yo masanzoli ya gratitude mpona Jésus. Yaya aye. Bato basanzolaka Nzambe bazala babeta maboko ya bien. Gratitude, mabina ya gratitude, mololo ya gratitude. Tatola mosusu. La gratitude mpona Jésus. Banda kobeta maboko makasi. Alléluia. Il est merveilleux notre Dieu. Osambelaka Nzambe ya bomoi, zala na lolendo. Nzambe na yo aza vivant. Ntango oza kobeta maboko oyo, maladi nyonso ezokwea na vi na yo mono de beta maboko oyo makasi. Loba na Nzambe, Nzambe kanisa nga ata na maboko oyo nazobeta. Haleluya, matisa maboko oyo. Jésus. Matisa maboko oyo Nzambe. Ozoyeba te na ngambo ya banguna na yo makambo ezokochange au nom de Jésus. Bana poto bana partout partout bana monde entier balobi site ya monene BTV 3. BTV 3. BTV 3. Makambo nini bosila nango mama? Bolobaki ebembe ya kondo Tshisekedi babangaka mpona nini? C'est le seul moyen oyo les Congolais peuvent se mobiliser autour d'un grand nombre na nzela matanga. Balobi danger kotikala danger mpe kano ekotikala donc makambo ya bien ezokoba kaka koya mpona bino mpona bato nyonso mpona baartiste mpona bamusicien mpona badanseuse mpona donc na tout le monde. Oyo soda na ye donc akosakana ngo te et seul comédien oyo atikali na kini azo défendre couleur ya ngadi ya ngadi c'est moi. Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3 oko se retrouver. Chaîne moi ya bien ba chéra qualité, je vous remercie na ye moko boss na pesi mambote. Pona BTV 3 bana poto bana partout. Olinga bongo ti.